Esali rage na ba réseaux sociaux, image oyo bazo illustrer Koffi Olomide, le grand Mopao, na répétition. Yo lobi nini mpo nango? Est ce que mutu asepela na nsima ya mwasi te? Aza Ah, ata eza mokie awa, eza kaka na nsima mwasi. D'accord, voilà. Donc tosepelaka na biso kaka na tosepelaka nango kaka. Aza star, hein? Vi alingaka kosala eloko moko bomo te. Asalaki yango na veille ya ndule, epuis ndule elobi plein. Yo sikoyo nde baninga baza na koprogramme badate ya baconcert neti ya bastade de Martyr boye. Yo ntango otala yango, omona stade wana, oleka yango kaka wa obeta yango na Wera, comment tu te dis? Est-ce que Gloire a dit oye poser question mpona koyebisa oke nomoni stade oyo judo, basket ebetaka Imika, fo nabetaka na le 29. Le 29 ne? Le 29 septembre, octobre, et puis le 25 décembre na Imika wana kaka avec bajudoka nyonso ya Congo. Tobeta so na Imika wana ya bakao debout. Abi le 29 octobre aza na Imika, le 20, le 25 décembre aza mpe na Imika. Ah, piti eza mabe. Ah, piti eza mabe. Ah, piti eza mabe. Ah, Dadi Mola. Moi, je soutiens l'initiative de l'artiste Fally Ipupa. Mpona kobeta. Mpona kobeta stade, parce que tozalaka kaka na deux événements le 25, hein. Nini na nini lisusu? Un événement mondial, mbotama ya nani? Ya Yesu. Un événement na kati ya culture congolaise, le 25 décembre, mbotama ya nani? Ah, le roi de la ya forêt. Noël. Parce que troisième événement, Goga nde moto azolinga ya kobotisa. Goga, tokomparaka ye te. Goga, tokomparaka ye te na bana mike, tokomparaka ye te na balhomme de la rue, tokomparaka ye te na basorodiongo. Ozo comprendre? Parce que balhomme de la rue baza, basorodiongo baza, donc bokokomprena kaka bango. Nga sikoyo natie mpe 1500 $. Voilà. Soki oke na rep na ye, ayembela nga yoleli na note oyo nga nayembi. Voilà. Nga mpe natie, nga mpe Elengi nango nayebi yango. te soki nakozala na 2000, 5000. Héritier Watanabe atie 1000 $. Yango yanga. Ti sikoyo mpe naomona nanu bolongoli mpe eloko ya miel te. Eloko nini? Kasi alobai atielaki bino 2000. Makambo ya sorojongo ye kosala nini awa? Mpona kolongola mpe. Mpo na nini? Vocal Tokosola wana. Biso kaka te makambo ya sorojongo. Te, mais quand même nga te na Miel, sorojongo, qu'est-ce qu'il a à voir na makambo oyo? Atiakisa Abetaka défi. wapi? Abimisi 1500 $ abi. Mbongo ya garantie, papa, mbongo ya garantie. Nalongo ya baspectacle ya milelo na milelo, Apacho Panda honorable. Moni parti wana, Héritier sikoyo alingaki yango, et puis kaka parti wana nde ayemba. Donc bango baza neti bato oyo, hein? Oza kuna, bon, bobengena aya, mais aza vraiment l'effectif te. Batima. Vérité na lokuta ebimaka kaka na monoko. Chéri, tozela glace esila. Sikoyo voix oyo nde ya kozala chanteur ya Team Wata nde aoyemba na place wana. Eliakinga lelo vraiment ekoki ye. Voix wa oyemba te. Eza nano trop moke. Nasepeli ndenge ake kuna, mpo kuna ake koexerce mosala nde ya chanteur. Kodiasimo vous propose un crédit immobilier. Vous êtes du Congo ou de sa diaspora? Vous désirez devenir propriétaire en RDC et faire construire votre maison en toute quiétude? Obtenez votre crédit, puis commencez son remboursement uniquement dès la livraison de votre maison. À la Cité Kimia, nos maisons seront toutes construites aux normes internationales. Située à seulement 25 minutes de l'aéroport de Njili, 10 minutes de Safari Beach, au cœur de cette cité moderne, vous y trouverez aussi un centre commercial avec plusieurs commerces de proximité. Nos bureaux sont situés au 173 avenue Mutombo Kachi, dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Venez dès à présent réserver votre lot dans ce nouveau havre de paix à Maluku, ce nouvel Eldorado au Congo. Kodia Simon, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Voilà, merci mesdames et messieurs, merci de suivre Congo Mokili TV. Nous sommes très contents de savoir que vos alliés vraiment ebele à disséminer à travers le continent. Vous suivez Nondi Premier, votre humble journaliste. En fait, nous sommes contents parce que l'émission passée, beaucoup tellement ebele na comprendre vraiment ce que tu rythme. Bon, comprendre vraiment que naza na Kinshasa et nazosala mosala et pour na bino nalobaki déjà. Ba commentaires ezalaka ebele, ba j'aime ezalaka ebele et ba partage mpe ezalaka ebele. Wana nde sikoyo esalaka collaboration ya ngai na bino na kati ya Congo Mokili. Surtout ba remarque na bino, bosukisa yango na ba commentaire te, bolandaka ngai na privé. Numéro wana ezali mpo na bino wana, WhatsApp na ngai. Nazalaka na ngai na motu te oyo asimbelaka ngai telefone. Soki obengi nga anytime, ozwa Nondi Premier, votre humble serviteur. Toza vraiment, vous le savez très bien, biso tolingaka mpe kosala mwa makambo autrement, hein. Lelo bomoni ngai na plateau boye, désormais bobanda komona Nondi Premier awa. Un grand merci na Gilles Makaya, le célèbre, un grand frère comme pas comme les autres, parce que azolandela yo, azoyebisa nga: petit na ngai, mosala oyo esengaka boye, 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 boye. So oza toujours bien encadré, oévolue très bien. Ozomona ti c'est beau cadre, c'est le chez les célèbres, awa na kati ya Bandal, juste na bloc, hein. Bandeko nyonso tout oyo balingaka divertissement ya bien, espace ya bien, oza na mare, oza mpe na mwa réunion de famille boye awa, bozosolola na bino à l'aise quoi. Donc voilà, et awa epai ya Gilles Makaya, le célèbre. Nous sommes très contents, messieurs et dames, parce qu'aujourd'hui nous allons entretenir avec l'un de paroliers oyo akotisaki intelligence na kati ya monde ya presse. Boyebi tia baporte parole kala ezalaki du genre Sankara, le fou du roi, tozalaki na banani, banani, banani. Et après un certain temps, il y a eu des gens oyo baye na intelligence et na kati ya monde ya communication ya ba orchestre, et parmi eux c'est Dadi Mola oyo tobengaka le porte-parole intelligent et ya kati ya orchestre la Team Wata. C'est avec lui que nous allons bavarder autour de sujet oyo etali kaka la Team et Wata, et puis tosola sur makambo ya musique. Bape na bambutu mbutu mikolo mwa to tomeko mpe kobeta lisolo, to emeko mpe koyeba santé na bango. Je vais recevoir Dadi Mola, mesdames et messieurs, Dadi Mola. Premier. Dadi Mola. Numéro 1. Nayebisa yo, topesala mbote. Oyebi ke ntango corona ezalaki, tobanda kopesana esu mbote boye te. Lelo mpo tozongisa yango. Non, faut ezonga. Tozongaki kaka na baeserta na mangroko to bakulu na boye. Bakulu donc voilà, na ravi vraiment ya kozala na plateau na yo. Donc tie mwa baprogramme ebele ebele depuis Luanda. Ouais, tozozwa yango te. Tozozwa yango te. Lelo tozwi. Nazo remercier le vieux Gilles Makaya. Le célèbre. Donc mpona générosité oyo azalaka nango, so natali ye, naomona grand frère na nga Odilo Mampuya, exemple à suivre. Depuis au Bruxelles, napesi ye mbote ya trop. Aroma, toza na Longe Bar le Célèbre. Donc bana ya Bandal, bana Kitambo, bana ya Ngoto, Kasavubu, GB, donc GB ya Mbinza quoi. Donc Kitambo natangaki déjà, Gombe, y a qu'un seul cadre ya bien okende ovandi ya, donc il y a toutes les bonnes conditions vraiment. Donc so boye kaka na bloc, bokiti kaka na station ya Chibango, en face immeuble moko eza wana, alimentation moko ezalaka kala wana, donc club de deux. Bomona na se déjà baactivité ezali likolo. Déjà ozoloba wana kaka to déjà bazoillustre déjà baimage. Ya ye moko Cheval Blanc Jules Makaya, oyo asalasala ebele. Donc lelo toza mpo oyo eza ya biso moko, bana la Team Wata oyo ya Kinshasa, oyo mpe ya partout. So boye Kin, nulle part ailleurs quoi, na immeuble kaka club les deux, boluka kaka Longe Bar le Célèbre, bokuta Jules Makaya. Donc kitoko. Et je profite aussi pour saluer la belle Prise Kalokwa depuis l'Europe. Prise Kalokwa, je te salue, oyebi. C'est bon, Dadi Mola, tosepeli makasi vraiment. Esalaka biso bien ntango obima, oapparaîtaka na télévision, comprendre vraiment image ezalaka, il faut ozala propre, toujours élève. Donc je pense que c'est ça la personnalité. Donc oya vaike vaike te, nga nayebi déjà que ntango naoya na télévision, il faut nazala propre, na représenter orchestre na nga valablement. Et hormis les émissions, il faut mpo kozala propre so ozobima. Donc merci na bandeko tu oyo bayidaka ngai na mwa linge, oyo bakanisaka ngai, mpo ekóma mwa mpasi mpo osomba elamba. Oui. Donc, Ekóma ekóma pembeni, basaleli yo koli mpe bilamba ya bien. Donc merci na bandeko nyonso tout quoi. Oyo bapansaka nango quoi. En parlant de linge, napesi mbote na Christian Ndele Basket, mon ami. Et puis na fils qui a la député nationale, mon oncle. Oh Ah, fils qui a la Député national. Ah, fils qui a la député Fils qui a la nationale. palais. Ah, bango Manu. bango mbeya basala Bonoit. moi système wana mwa trop trop. Ero bonoit, hein? 17 heures betite. Boa tarde. Ah, boa tarde man. Toi non boa tarde. Alors Dadi Mola, mosala ezokende ndenge nini? Santé ya la team Wata. Santé à la team, vraiment ça va. Oyo eza deuxième semaine depuis tobandi l'activité parce que Goga azwaki un peu une mesure ya kopemisa biso. Ok. Donc topemaki vraiment pendant ba 3 mois, on ne passait plus et à l'instant tozongeli koleka. Ezalaki dia quoi? Il y a eu tant de polémiques, hein. Oyo aleki alobi, oyo aleki alobi. Bo biso en tant que bahumain, tokolinga mpe te motu moko aleki boye na télévision agaffer sur patron na Ah, ezalaki par rapport à Venzora. te ya Vienzora te, ya rien à voir. Départ na ye etya mbutu mbutu na la team, alobi asali boye, akei boye, babi te bofanda kimia, nga mona bano répondre. Elle restera toujours notre sœur et elle est toujours notre sœur. To travailler ensemble, donc ça n'a rien à voir kutu na ye. Te, pas de souci. Ah, voilà. Donc mpo ekozala mpe bien te boleki borépondre et en plus tomata tokita, aza mwana mwasi, mwana mwasi azalaka trop fragile quoi. Te, ah, ye moto aza Venzora, yo okende wana. Vienzora na niveau ya ya cope na ye déjà asala déjà. Ah, voilà. Atia de état d'esprit ya état mibali. D'esprit wana, mais non, tokoki kos'acharner na ye te. Elle restera notre sœur. Tomata baavion ensemble, tolala bameme hôtel, tovoyager ensemble, donc toleka mambo ebele ya bien quoi. Mais esalaka mpe mpasi komona batemps wana nyonso tu bopasse ensemble na ye, parce que je me rappelle bien na Luanda, la dernière fois touti ozala na bino na osala émission na ye, yo mpo oyaki koparticipe, banda okita na hotel na yo, nabengi yo, nakotisa yo. Namonaki ambiance yango ezalaki kitoko. Bozongi mbala moko likolo eloko moko ya moke, mbala moko bokabwani. Kolingana eza facile, kokabwana nde mabe. Za ah, zadio naza chanteur te. Kolingana ezalaka facile, hein? Bokabwana, ah, Nzora voyage oyo afala azala mpo temps oyo ambiance elekaka boye. Ozomona déjà akɔtaki na bain na biso ya team Wata, tokomaki kobengana à tout moment. Cope moko mpe ekozala abengi yo, akotisi yo. Cope moko ekozala obengi yo, okotisi ye. Mais ndenge toza mpe ensemble te, et bien que toa binemi te, mais kobengana ekomi mwa mpasi. Des fois aza na boccupation na ye, yo mpe boccupation na yo, baninga mosusu mpe na boccupation ndalo na wana bango. Bobengana, bokobengana mpe. C'est notre sœur na otoloba awa, c'est notre sœur, togarda Ah, ba bonne mouvement relation te, quoi. Mpo na biso makambo oyo ezalaka te. Moto akobomba mouvement, bosola na ye. Mpo na biso makambo oyo ezalaka te. Bosala musique, hein, Dadi Mola. Tosala musique, mais mpo na biso makambo oyo ezalaka te, ezalaka te. Moto azosala mauvaise publicité déjà, parce que bapropos ya Venzora na olanda yango mikolo, c'est comme si alobi Héritier aza na prêté ya obeta Martyr. En parlant de ça déjà, ntango azosala déjà boye, c'est détruire déjà la promotion ya orchestre na bino la team. Mais bamoni yo mpe, ah, Dadi Mola ya ndeni cope moko eza wata mpe aza informé kotamboli na ye, atiki yo mpe à l'aise. Vous pensez que tout ce qu'elle dit à la télévision eza oyo ye eza na motema na ye? Tu veux dire quoi par là? Okokabwana na momi, yo olela momi yango fort, okoloba mpe: "Eh, momi wana aza na sida." Okoloba mpe: "Eh, mwasi wana fo momi e alumba ya solo." Okosala mpe bamauvaise campagne ya momi yango mpo ozolinga moto atouche ye te. Donc tami yo mone célibataire to azosouffrir, Mais akóma na maboko ya moto na maboko ya mosusu. Moto mosusu. Ok. Tu vois, moi je pense que eza nango kaka ba nabosani terme wana oyo balobaka, nabosani un peu. Donc aza azondima te que tokabwani, mais tokoki na biso kos'éterniser na sujet ya vie nzora te. Oui, Elle hein. fait sa vie, nous aussi on fait notre vie, hein, donc voilà. Dadi Mola, oza parmi bato oyo bayaka, soki baleki na télévision, bayaka na information vraiment sûre et olekaka te mpo oleka, oyaka vraiment, tu apportes quelque chose. Et puis eloko vraiment tobanda mbala moko eza concernant stade de Martyr na bino, parce que yango mpe eza vraiment information ya makasi, actualité ya makasi na minute oyo na ndenge ya la team, faudra le dire comme ça. Je crois que nazwaki appel ya ya Nene Gonzalves, moto atindelaki nga image na bino ya moto ya liboso, aza na kati ya Suisse. Napesi ye bambote. Ye azalaka bongo na Jessica, la femme à la Porsche. Ah, donc Jessica la femme à la Porsche na ya Nene Gonzalves. Ya Nene Gonzalves wana koma ba portugais. Ouais, koma ba angolais quoi. Ya Nene ya la na Suisse. Boa tarde. Donc nayebi ke hein, tamo junto. Na biso ensemble. Tamo junto. Tamo junto donc ba tindela nga publicité abi héritier aza déjà na nini luka na bi aza na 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 nini na minute oyo na Afrique du Sud, mais je vais, voilà, naluka nanu Dadi Mola, tomeka mpe kosola sur yango. Stade eza réel. Bon, surprendre biso. Stade eza réel, kozala nango surpris te. Pourquoi? Parce que so tolobi tokota vraiment en vive voix, lelo oyo ozalaki na Angola, ok, Santa Clara, Santa Clara oye kobima na Windhoek, Windhoek oke na Swaziland, Swaziland oke na mboka na nini oyo bazala neti bakala ti wana, Botswana, oke na South, lelo oza na Kinshasa. Déjà na 5 pays wana, ntango otamboli, quel est l'album qui domine? Non, Mi-ange mi-démon ezobeta, faudra le dire comme ça. Donc tant oyo eza temps ya mi-ange mi-démon, baliaka mafuta ya taba ntango eza na moto. Effectivement. Voilà, comme mi-ange mi-démon ezoprime na minute oyo, topesa yango baopportunité oyo tokoki kopesa yango. Moi je disais, na mi-ange mi-démon tosala makambo oyo tosala na retirada te. Je pense que makambo yango yango ezo se réaliser. Déjà stade de martyr lelo, moi je suis trop fier ya héritier parce que asolaka bien la jeunesse congolaise. Jeune ya Congo alingi azalaka pembeni héritier. Jeune ya Congo alingi, si s'il a un problème, aluka kaka héritier mpo solution ezala résolu. Héritier ayedaka bato ebele, héritier aza proche ya population. To raisonner bien, c'est le moment opportun mpo tobeta stade de martyr wana. Na deux albums kaka, bato kutu bazokota stade de martyr ya Fally, mois d'août, babi qu'il n'est pas prêt ya obeta stade de martyr par rapport ya biso kutu omona ke mwa baalbum eza mwa ebele, atamboli tamboli mpe par rapport, mais bazodouter kaka, bakobi akokoka otondisa martyr te parce que soki aza Wenge te. Mais héritier Watanabe, deux albums seulement, ya album ya liboso biso tu toyebi réalité nango ndenge ezalelaki. Deuxième album succès, toboya yango te, mais bopréféré borisquer stade de martyr. Oyebi jo moko asala succès planétaire. Pagana Star. Voilà. Nayebi te so ezalaka boye, bato tobenga yango Pagana Star. Donc tobenga yango bongo mpo toza koyaka yango wana kaka, ozo comprendre. Donc succès jo wana asala, nayebi te soki mpe ayaka Kinshasa, balobi stade des martyrs, les gens allaient aussi partir. Déjà quand on dit l'album héritier eza na succès, mutu oyo alingaka héritier, mutu oyo alingaka musique congolaise, mutu oyo alingaka culture congolaise, le 25 yebisanga oke wapi? Selo alobi déjà obeta na Imika, atie déjà date abi. Date nini? Le 25 décembre. C'est la fierté ya musique congolaise. Yango moni ke nalobaki na émission moko boye ke quand les gens passent à la télévision Abi le 29 octobre à Imika, le 20, le 25 décembre aza mpe na Imika. Donc nde mabayo tie totie. Ah, kwiti eza mabe. Ah, Dadi Mola, oyebi osele okuti. Te, nalobi sele okuti. Te, oyebi kwiti eza mabe. Te, nalobi kwiti eza mabe. Par rapport bapropos ya sele. Te, par rapport bapropos te, na raison ohelika na mutu na seki. Bon, soki tokoki kosala mwa quelques analyses, hein? Fally Ipupa, c'est une grande star ya Congo. So babimisi bastar congolaise, babimisa Fally Ipupa. Ah bien, no, yango wana mpo ndimaka quand même. Voilà. Fally Ipupa beta na stade des martyrs, ça va. Pardon, ce que j'ai dit, Fikin, ça va. Fally Ipupa beta na Shark Club, esplanade wana, ça va, n'est-ce pas bro? Ouais. So alobi abeta na stade des martyrs, il a des chansons à succès, aza artiste oyo mpe azosala fierté ya Congo libanda. Moi en tant que congolais, nakosoutenir ye abeta. Awa bino so boa bien na bato, badiscours mpe ezalaka kitoko. So toza bien na nani? Tondire mwa climat na bino na Fally, on dirait, on dirait. Fally aza artiste congolais. Nga naosala analyse ya baartiste congolais. Fally Ipupa atie date na ye le 29 octobre, héritier atie date na ye le 25 décembre. Fally Ipupa aza nani? Artiste congolais. Moi, je suis qui? Porte-parole congolais, n'est-ce pas? Ok. Soki bazwi makila eza na nzoto na nga, bazwi na ya Fally, soki batestaka la nationalité na, na makila na machine moko boye, je pense que bakoteste yanga, bakoteste mpe ya Fally te. Tokobima banani? Bacongolais. Soki naa na mboka moko boye, Kuala Lumpur to toza na Sydney, tovandi, balobi: "Ah, awa toza kaka na baétranger ebele baza awa, mais Congolais moko avandaka na quartier moko boye ya mosika." Oyebi ke na koluka koyeba Congolais yango nani. Soki nakuti Fally Ipupa, amoni nga, nga mpe namoni ye, baluka akota mpo naza porte parole, directeur de marketing Héritier, aotika nga? Non. Toyambana parce qu'on est Congolais. Congolais. Si y a un Congolais qui veut jouer la place moko boye, eza un peu une place risquant, mais il est à oser. Moi, en tant que Congolais, je dois faire quoi? Moi, je travaille dans la culture congolaise. Est-ce que qu'il y a tant de personnes baza ba fan ya Fally, babeteli mpe Héritier maboko parce qu'il a osé? Bakoya mpe concert Héritier Watanabe. Moi, je ne peux jamais manger la banane et je jette la peau là où Fally Ipupa va passer. Est-ce que oyebi ke na orchestre Fally Ipupa, j'ai des amis là-bas? Ah bon? Oyo tozalaka boye. Neti banani? Ebele. Naboyi peut-être kotanga bakombo pour ke esala nini, et puis ezalaka rare peut-être. Esala ndeni so des choses aza masana? Non, naza na bami ebele. Kasi ntango ata te, eza nango important te. Je pense place baza, bayebi, baza ebele. Ne dernièrement nauti obenga mutu na nga moko, tosolola, apase nga mutu na ngai. Ah, togangi, tosololi, azoyebisa mutu wana il faut oyo edaka dadi amona malamu. Donc azotémoigne, bango baza na mikili. Elobi nango mpe mwa code moko boye ya mwa 3 300 eye nazwi, nafuti pale. Bango baa na mikili, soki babomaki nga, mutu na nga wana mpe alingaki ayoka te. Napesi yo mbote, mutu akala. Pesa moto wana, atya oyo code wana, apesa ye mbote. Napesi ye ti. Komona moto akala. Ouais. Ah. Donc je pense que batutu baoyeba. J'ai des amis là-bas, nasolaka na presque bango tout bien. Orchestre mobimba, en commençant par les chiefs à télé na bango tout. Sikoyo comportement na oyo, ozela, pardon, avant continuer, comportement na oyo ya kozala bien na bato, ya kotenir balangage moko kaka ya kitoko mpona koréunir bandeko, oyebi ke yango wana mpe bazozwelaka mpe bamwa barival ebele na kati ya mosala. No Venzor ayaki boye, ake poto, yo otikali parce que Dadi Mola alingaka koboma kaka moto, misiki mpe elingaka makambo wana te. Premier wapi vie na nga, le célèbre Gilles Makaya aza place. Aza concentré na match. Voilà, tuna ye na premier Angola biso toya. Ngam na yambaka yo na vie na biso ya nani, komoni nani ya journaliste wana, nani? Kanza. Non. Kanza. Un vieux na nga na mosusu wana ya journaliste. Ya Joka. Ya Joka. Ozo comprendre? E bino boyambi nga, bafani ya Maison Mère, ere tobimi na aéroport, basala ye nini? Babelela ye nga. Est-ce que yo oyebi ke y a de ces gens là bafingaka mama Sideji Mampata? Nga naleka na télévision, nasenga pardon. Baleka lisusu: "Dadi Mola, il faut retirer pardon, sinon biso tozolongola ye team Wata." Nga naleka lisusu, nalobi: "Tout ce monde là, ce sont des fans. Moi, je suis des travailleurs de la team Wata. Je suis les travailleurs d'Héritier. Je ne peux jamais laisser cette situation persister parce que les gens vont taxer tout ça sur Héritier." Biso tovandi na biso, bakoloba Héritier moto atindaka. Nakotikalaka kosenga pardon te, bolongolanga. Lelo nga na bafani wana, banani baa na team Wata? Bino nyonso tobwana na team. Baza so na team Wata te. Où en sommes-nous? Où en sommes-nous avec le roi de la forêt et Héritier Watanabe? La relation est bonne. Trop même. Bazondima père na mwana. Mwana ana fierté ya papa, papa ana fierté ya mwana. Lelo nazomona master na nga Piroge azosala de vidéo en vidéo mpona orchestre na biso team Wata ezobeta wapi? Na stade. Ozomona ndenge azokumisa frère na ye. Nalandi bana bapapi le Prince na télévision, nalandi bamusicien ya Wenge Musica Maison Mère bazoloba bolamu. Et pourquoi tolingaka kaka mabe e persistaka? On n'a pas besoin kozala bapire, non. Mais tozala quand même na bonne relation. Tozala na biso na relation ya bien. Naza mpe na besoin te ke leader na ngai na leader kuna bakoma bapire, bamelaka ensemble, baliaka ensemble, batambolaka ensemble. Non, chacun d'eux fait sa vie, mais nana besoin ke reconnaissance quand même ezala. Ozo comprendre, hein? Un moko tokoya na biso, topike na biso na bandenge moko boye, ben bato bamona ke les Congolais vivent mieux, les Congolais baza na entente, bamusicien congolais en tout cas, place to tokomeka te mpo bato tel bakoya mpo ba se défendre. Si peut-être aujourd'hui, à mon âge, je commence à passer à la télé, na clashaka sur bato babonga déjà na vie, papa. Bamusicien boclasha na Babonga, baleader wana, Héritier abonga na vie, akolelaka so nzala te. Fally abonga na vie, akolelaka so nzala te. Ferre abonga na vie, akolelaka so nzala te. Ozo comprendre? Toyebi mpe kote vie ezokende te. Toyebi mpe kote vie ezokende te. Lobi lobi, peut-être kaka bafan na bango bakoya kovote nga aire na opostule. Ah, okomi deya na baenvion na Nakoma be. Ambition. Nakomi déjà, makambo eza bien. Ozo comprendre, bro? Donc tokendaka te ke il faut to, en plus moi je suis un intello, tomata tokita. Faut ça mpe makambo autrement. Voilà. Et puis misusu nde, hein, peut-être bavi nano ebongi te na biso na bango, on s'en cherche, mais neti bahéritier babonga donc il faut tokendaka na langage ya malamu. Moi, je soutiens l'initiative de l'artiste Fally Ipupa. Mpona kobeta. Mpona kobeta stade. Il faut kobetele maboko parce qu'il a osé, c'est un homme. Héritier Watanabe, l'homme le plus compliqué du monde. Bato bacomprenaka te ndenge nabengaki ye l'homme le plus compliqué du monde. Vas-y, faut ça, faut lobaka yango mpo bato bacomprena. Ozomona badéfi oyo Goga alingaka kosala, moto na tembe, l'homme le plus compliqué du monde. Donc Goga alinga makambo ya minene mpo ye moko mpe aza gaillard na esprit, aza na ouverture ya esprit na ndenge ya moke te. Les 25 wana, toraisonner bien parce que tozalaka kaka na deux événements les 25, hein. Nini na nini lisusu? Un événement mondial, mbotama ya nani, ya Yesu. Un événement na kati ya culture congolaise, le 25 décembre, mbotama ya nani? Ah, Ya le roi de la ya forêt. Noël. Parce que troisième événement, Goga nde moto azolinga ya kobotisa. Ah, etikaka mpe historique, hein? Voilà. Goga le 25 décembre moko bon. Abetaka. Donc le roi de la forêt, à chaque moment awando fête anniversaire na ye, akoloba: "Ah, mon fils avait joué au stade." Mais boza mpe bato ya stratégie, omonaka bo te tokofete anniversaire ya 20. Oh, mais tokofete yango. Ah, mone. Nzela na biso déjà ndenge eza boye, déjà ndenge eza boye, le roi de la forêt eyebisanga jour wana aofete na palais te, mwana nde azosepela. Papa chéri akofete anniversaire ya 20 wana. Musique yango mpe eyaka batembe, omoni, to profiter na parce que tu es très, très intelligent. Il faut to excuser nga na tutoyer parce que tu as Merci. ma frère. Non, y a pas de Donc voilà, musique oyo eza monde ya tembe trop. Oyebi musique na bino bosalaka déjà. Fally, baoloba na ye faut beta yo moko, toboyi bainvité parce que yo osangisaka bato baoya mpo na yo. Héritier Watanabe, lelo tofete anniversaire ya Vinsone kuna, ça va demander JB Mpiana ya bavia na ye, bawenge baya lobi lobi, baloba nini? Héritier Watana batondisi Martyr parce que Vinsone ayaki, parce que JB Mpiana ayaki, parce que C'est ça parce le que marketing. N'oublie pas, bro, un événement doit faire naître un autre événement. Et puis jour wana, pourquoi ne pas inviter peut-être vieux Jossart? Abeti mpe vimba vimba, tovimbi mpe ensemble na kati ya stade wana. Et pourquoi ne pas inviter Boketshu premier? Ah, Boketshu. Aye na kati ya stade, asengi bacongolais pardon, bacongolais tout oyo afinga. Tako tozokende, ozolukela biso bafinga biso awa. Te, naoyebi biso. Tozosola bien. Naoloba no. To évite vieux na finga trop. Te, biso aofinga biso te. Non, tokoki mpe koinvite vieux Boketsura. Ozo comprendre? Obenge nani? Vieux Boketsura ye afinga bato barwandais, nzoka nde ye moko burundais. Ozo comprendre? Donc yo ozoluka baproblème. Vieux na biso Boketsura, tokoki mpe koinvite. Donc eza événement. Quand on parle d'un événement, on ne peut pas kozala kaka na affiche kaka leader, leader. Amona. Leader. Boketshu premier, Boketsura na kati ya Boketsura première na kati ya stade Martyr. Abeti biso mpe quel peuple ya peuple ya Peuple ya ndenge nini? Peuple maudit, oh. Donc voilà, moi, je crois que ce sont des événements oyo ekotikalaka donc Na histoire. Donc, na histoire. Lelo on parle de Ali et Foreman. On parle de l'arrivée du pape au Congo. On parle de l'arrivée ya roi aya na Congo. Ozomona, tokobetaka baévénement mosusu, baévénement yango oyo tolobi. Combien d'orchestre ebeta na stade? Victoria avec King Kester Emenea, le roi de la forêt avec Maison Mère, Papa Chéri avec, avec BCBG, BCBG, Koffi Koffi Olomide Olomide avec avec le Quartier Latin. Le Quartier Latin. Et les deux dates sont annoncées. Fally Ipupa avec trois dates et bon, trois concerts s'annonçaient, mais deux dates deux eza dates oyo eza eza déjà affiché. Na Donc, Ferre Fally Gola Ipupa pe. akobeta, Héritier Watanabe mpe akobeta. Ferre Gola mpe, soki date ebimi, asala nini? Abeta. Mpo na nga, cette concurrence ekopousse musique na biso likolo. Tu sais, nga nalingaka titre album ya Ibrator trop, hein? C'est pas C'est pas sorcier. sorcier. Ezaki ndoki ta. Album moko kitoko, mais tozotala na nyakanga Ibrator vraiment. Te, album eza bien. Soki olingaka musique, okosomba album ya Ibra. Nga nasomba na nga album wana, nayoka yango na pale. Aza parmi bameilleurs chanteurs ya mboka. Ozomona, ayembi bien. Lelo bina fila du succès, il peut aussi oser kobeta mpe na stade. Te, ye Pourquoi pas? Aboyaki, alobi alingi humiliation te, aboyaki yango déjà. Humiliation na nini? Abi akoki nano te. Bon voilà, wana bon, je sais pas, mais nous on va Mais jouer. sincérité na ye quand même esali. Non, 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 lui c'est un homme franc, mais biso tokobeta, la date est déjà annoncée et puis voilà. Sikoyo bato mpe bazolinga te. Omoni, Héritier mpe atie date, alobi parce que aza mpe moto na tembe. Tembe wana nyonso to osala mi-ange mi-démon, déjà ezoconfirme tembe na ye. Po kote mosusu oyo bomoni ke akoka te, so atie partie démon na ye, bocomprendre ke asala bamiracle. Fally mpe alobi akoretourne stade wana et créer polémique tellement ti lelo bato baozongisela ye bapropos na ye wana ya koretourner stade. Et c'est comme si bavieux mpe ya Wenge ebele, ils étaient pas contents par rapport ya bapropos wana. Yo, tant que moto ya mayele, qu'est-ce que tu avais compris de retourner le stade de Martyr par rapport ya ndenge Fally alobelaki? Fally Ipupa, il est bon, il est trop malin, hein. Ah. Azala malin, ayebi ke il sait vendre son art. Il sait vendre ses propos. Ayebi ke propos so na lobi ekokɔta na couche boye, retour ekoya boye. Il sait le faire, parce que Congolais, soki acomprendre tactique ya Fally, aoloba ne te. Ozo comprendre, yango nde marketing ya makambo yango. Au fait, moi quand je vois Héritier, natunaki, nayebi se, mais na misiki oyo akosala nini? Na nini yango lisusu? Il est tellement intelligent, il est tellement sage. Bokobanda kodébattre basujet moko na Héritier Watanabe, bozokende na niveau moko, bolongwe na po ya musique. Ça je confirme. Et ce qu'il fait, ayebi yango. Omona mambo Héritier osala, ayebi mambo osala, kobukana te mono. Et puis jour wana, le 25 décembre, tu verras de quoi Héritier Watanabe est capable. Voilà, mesdames et messieurs, on ne peut que dire courage et bonne chance na artiste nyonso surtout oyo bazobeta stade de Martyr, oyo batie déjà ba date na bango. Tozala wana na micro na bino e na caméra na bino ya Congo Mokili et puis na micro ya Nondi Premier mpo bomona ndenge makambo ezaleli. Donc tobanda le 29 octobre, tozala na Martyr, tobanda to après le 25 tozala. So epe faire date ne kobima pas avant le 25, ye kaka moto akoyeba. Donc voilà, biso nde tokoyeba kaka kosala mosala. Bandeko mpe ya jet set, bobengabenga mpe nga mpe na obenga bino, toluka tocréer mpe rendez-vous, tosala émission mpo boloba te ke yazalaka mutu ya boye, yazalaka mutu ya boye. Donc nga bakote wana bozwala nga vraiment mingi te. Dadi Mola. Te, yo ozala nga naza nga mutu naza franc, banini, tout ça. Donc oza ma Agostino Nento. Nalingaka mambo wana te ya kopesa position, ebomela biso mpe bamakambo, tout ça. Dadi Mola, en tout cas oyebi ke lelo nakosa te, musique nde bato bazoloba ezongi lisusu na polémique makasi. Musique yango, oyebi ke kolala kolamuka, tomoni maestro Fabregas na kati ya mboka oyo akiti Kinshasa après badépart na ye, alancé recrutement. Mais orchestre na bino ezolongwa, ezokendaka epai ya Fabregas maestro, pendant que toyebi que Héritier il a l'argent, azo entretenir ba musiciens. Mais qu'est-ce que fait que bazwa bino na ba musiciens na pete makasi boye? Limbisanga ba question na yo, mais limbisanga na poser question. Neti musicien nini ya team Wata oyo alongwe ya kepa ya Fabregas? Tomona batest ti na musicien oyo bozwaka na Angola, Chacha, aza epa Fabregas. Chacha oyo bobanda otikele badirect awa mingi trop, auta bozwaki ye na Angola, na Atlantico bozwi. Biso otikele badirect? Oui, na badirect na ye, na badirect na bino ya Wata ya na banda omona bo azosala, azoyemba trop na la team, na barépétition na bino, et puis Ah, te. Oui. Te. Nazoyebisa. Biso eza na musicien moko te tozwa na Angola ye awa répétaka na biso, aza te. Non. Je te dis. Bosani. Kobosana ndeni natangeli oyo ossature ya team Wata: Mishka, Cédric Mbungu, Jerry Spear, Jack Love, Miyembe, Olivada, Aristote, Smoke, Arnaqué. Naoza otanga te. Nabosani sunani. Diglo. Te, Diglo. Diglo te, Arnold Diglo te. Ndena. Oyo ayemba, ayemba nzembo nini yango? Nasir Arnold omeka mpe kotiela biso, oyo illustrele biso image wana ya répétition wana. Où est mon téléphone? Ya répétition na biso? Ya répétition, ndenge ayaki kosala test. Sikoyo garçon moko ake, aza pa ya Fabregas, aza parolier, abanda kotravaille na bamishka, bajack Love. Ye nde Diglo te? Bon, nkombo na ye nde na Oyebi te? Nayebi vraiment te, parce que ye na ossature ya orchestre aza te. Aza parolier? Parolier. Ya Héritier Watanabe? Ya Mishka na Jack Love. Ah, aza na ye, parce que aza parolier ya Mishka na Jack Love. Mishka akomaka, Jack mpe akomaka. Ye sikoyo ayaki comme étant parolier, comme akomaka mpe. Bon, entre bango baparolier, voilà. Mais sikoyo bato baza bachanteur, eza Mishka, aza chanteur. Donc ye bozwa na kati ya la team te? Te, kati ya la team. Eza, mais comment ça fait tika yemba na orchestre na bino? Ayemba vocal moko, elongi oyo ya baspectacle. Ya milelo, ya milelo, voilà. Moni parti wana, Héritier sikoyo alingaki yango, et puis kaka parti wana nde ayemba. Donc bango baza neti bato oyo, hein? Oza kuna, bon, bobenge na aya, mais aza vraiment l'effectif te. Nasepeli ndenge ake kuna, mpo kuna ake koexerce mosala nde ya chanteur. Ah. Eloko asilikela vocal na ye, bozwi yango, botya Miyembe nani, Mishka abimela yango na clip. Vocal ya moto bobengi ayemba vocal ne, bofrike, bopesi moto mosusu abimela yango. Sikoyo yango nazoloba na yo awa, déjà clip ya nzembo wana eyembama te, pardon, esalema te clip. Chanteur, oza chanteur ya orchestre te, okolinga oyemba na place ya bachanteur, place oyo bachanteur baza. Bonne chance à lui, c'est notre jeune frère. Tozalaki na ye, malgré azalaki na ossature ya chanter, donc kuna ke. Mais olandi baémission asali? Te, nalandi. Talobi. Asaleli Héritier nzembo moko boye. Arnold, lakisanga, mpesanga, memelanga telefone, tomona makambo yango sur place. Awa Dadi Mola ye moko, voilà, azolela makasi. Oyebi ke nayoki mpasi na motema. Nalongola baspectacle ya milelo na milelo, Apacho Panda honorable. Epa Zache amona mpasi. Spectacle bisengo ya milelo. Aleli na motema. Andre wana na kati ya latine. Verite na lokuta ebimaka kaka na monoko chéri tozela glace esila. Siko voix oyo nde ya kozala chanteur ya team Wata nde aoyemba na place wana. Eliakinga lelo vraiment ekoki ye. Voix wa oyemba te. Eza nanu trop moke. Yoka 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 yoka. Nayemba banzembo na ye misusu oyo ba musicien ne baserie wana banda okoka te na studio, banzembo na ye misusu oyo ba musicien ne baserie wana banda okoka te na studio. Oh, mais Tokoki ko s'éterniser na ba makambo oyo te, oyo eza ba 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 futilité. Moni hein? Ba musicien no ba musicien na bino bazokoka te na studio. Yebisanga ne- Bozobenga ye aya Yebisanga- koyede bango. Yebisanga- botrahir. Yebisanga neti musicien na biso nani oyo akoki kokoka te na studio? Nayebi te, bino moto orchestre. Te yango na oloba. Mpo ba musicien bayembi album oyo, ka bango bayemba retirade. Na ye na bango nani akokoka te? Est-ce que voix yango yango oyo? Akolisa voix. Atika koleka na télévision koloba makambo ya ya Héritier Watanabe. Obi nzembo moko papa Lutumba yemba. Oh jingile, nani akoselinga nde makambo jingile, tozalaka gentil tokoma méchant likolo na bino. Obi chant wana nzembo ya papa Lutumba, moto ayemba yango ah, oya nga mpe kimi ngai makambo yango ezalaka. Ozo comprendre? Donc azala concentré. Omoni ba Héritier Watanabe baza banzoko na ye na nga, soki koleka na télévision koleka nani akoleka aloba ye yebi Héritier koleka nga. Ye azoloba mpe par rapport ya ba ya oyo ya moni bongo soki yo Amoni kozomona nini? bamakambo Qu'est-ce qu'il na a yo. fait na team Te kasi. Donc zela s'il vous plaît bro. Omoni neti mula orchestre ekendaka poto ti nga atikalaka, bato balobaka nini? Mula longwe. Obi pourquoi bato balobaki ke mula azolongwa to alongwe? Mpo bandimaki te ke okotikala. Nakotikala. Ok. Avec tout, tout ce qu'on a fait comme sacrifice, makambo ebele ebele ebele, et on continue na minute oyo eza na bamisie mosusu balali te, mais je suis en train de faire l'émission avec toi, toza dimanche, nauti bémission ya télévision, fatigué na ye. C'est mon devoir ya kosala boulot, ozo comprendre? Likambo nga na lelo na makolo ti. Mais bamusicien bana bakar. Bamusicien bana bakar, Goga pele bango bakar. Noko leka mpe na tv abi ah Goga pele nga mutuka te. Goga, tu penses que Goga amonaka te ke mula aza makolo mikolo? Tu penses que Goga ayebi te ke natikaki mula na voyage? Bato mosusu bazoloba ke yo vraiment Goga mpe alingaka yo te par rapport ya oyo bango bamonaka, bazotraite yango lokola injustice oyo ozali komona. Mais yo mpo ozotala kaka kokende wapi mpe bazokela mawa, mais yo moko ozomitala mpe kaka ke bato okende ndenge wapi. Bato baoloba ndenge bato bazoloba, bato balobi te. Donc c'est que nga mpe na na makambo nakoleka nalobi na tv te, mais nakoyaka jamais na télévision naloba makambo. Mais yo mpo oza ye te, yo so obombaka makambo. Non, eza question kobomba makambo te. Amoni mpe akende aloba mpo normalement nabomba makambo te. Oyo okufa na makambo na motema. Ndenge omoni nga boye, talanga ndenge omoni nga boye, kakolanga nano. Bien habillé, propre. Nalalaka mabe? Ah, nde nayebi te. Naliaka mabe? Nalalaka bien. Omoni ya bien na ndako ya bien, nalalaka bien, bana na nga baza bien, naliaka bien. So nazangi 100 $ lelo, ah, lobi eza pasi mpo nazanga 100 $. Na voyageaka, si j'ai un problème nabengi Goga, résolution ezwamaka. À chacun son temps. Moni ba jeune frère na biso, eloko ezoboma bango, envie. Qu'est-ce que tu as fait na team Wata? Fabregas palingo oyoka te, azalaka outila team otie pa bapesi Wata na nkombo azache kuna. Problème eza te. Ntango opesa motu nkombo mitya tya mpe sikoyo motu wana, bokende sikoyo na baqualité. Dadi Mola. Bon, tobimiseli Héritier Watanabe, tobimiseli Fabregas. Sala analyse moko comparatif. Bato baosala na analyse comparative baza bango wana. Te, tolobela par rapport ya yo. Bon, natunaki mpe question moko. Est-ce que Héritier aza mokuse? Nga nga nde Héritier nde na mokuse. Parce que nga so baobenga nga Zachi te. Évitez de distraire les gens quoi. Botika ba distraction. Faisons, faisons la musique. Faisons la musique. C'est très important. Lelo na posaki yo question na bamboka nyonso otamboli. L'album qui prime, olobi. Natuni yo mpe. Mishka. Natuni yo mpe. Eh, bazopesa baninga mituka. Mishka chef d'orchestre. Goga nano ando bete 40. Yo mona Mishka aleki a réclamer. Na ye mwana wana na Mishka. Qui a sacrifié sa carrière. Tant pas Monica ke. Bon, zaka ko sacrifier te mais mutu pas liaka na oyo azo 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 Mais quand tu es un improductif, tant olinga oliani. Bon, na bien, tant super aza azaki aza porte mutu moko abandaki kointervenir ndenge olobi aza porte parole mais azointervenir na baka moko boye oyo bato bazomona te lokola bato bazomona te mais eza na coulisse ye moko alobi ya banzembo banini na ye omoni Jerez Foudre akomaka danger ayembaka danger. Tu comprends bon? Mishka ayembaka danger akomaka danger. Jack Love ayembaka danger akomaka danger. Smoke ayembaka danger abinaka danger akomaka danger. Soki oke na bachanteur na bachanteur na biso première voix baténoriste ebele baza voix na ye ta bango baza bato oyo okomaka oye okomi na goût ya musique là où tu es parti ndenge olingi okoma chanteur koma chanteur. Donc Fabrice azwi ne chanteur te ayebaki na ye te. Te baoforme ye kuna. Kuna baoforme. Eh, ba, kuna école ka ya formation baoforme. Natunaki yo mpe awa omeka mpe kosala biso tozwi mpe Fabrice te oyebisi biso ndenge azaleli ozwi mpe héritier compare na sala na comparaison moko ya déjà bato bazomona naza na mposa yo sala baza comparable te parce que baza ndenge moko te sikoyo meka mpe kodifferencie bango wata aza ndenge nini nani yango aza likolo par rapport tozwi est-ce que question ya nani yango akozala likolo eza kutu awa makambo ezomonana visible boye nini bayimbaka ndenge moko te babinaka ndenge visible nani aleki yango na oyebi mais héritier aleki te est ce que eza kutu likambo ya kosamba mpona olobaka héritier aleki ezokende midi ya 14 na midi ya 14 heures te naoloba déjà na bato bazomona sur tous les plans on ne peut pas comparer notre jeune frère na sur tous les plans. Tous les plans, je te dis. Adi mono bando boya no koloba ngaka mna forcé oloba. Sur tous les plans naoyebi biso frère blague te. Quand héritier chantait, est ce que héritier kutu toko comparer na ba jeune frère na biso ya lelo? Bamasa na biso lelo, ba jeune frère na biso baosala musique lelo, héritier aza mbiaka. Mais il faudra aussi le signaler que héritier abandi carrière na carrière solo na nsima ya Fabregas. Elobi sikoyo nini? Elobi ke par rapport ya baavantage mosusu. Net avantage nini? Est ce que oyebi ke Fabregas akenda mpe otanga musique na poto ntango atikalaki? Ayebi kaka te. Usambaka ja yo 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 usambaka ja mamwanie. Papa, est-ce que oyebi ke tokende États-Unis? Oyebi ke tokende Canada? Oyebi ke tokende France? Oyebi ke tokende? Erate te. Erate nini bakokende le 25? L'homme de la rue, yo ozolanda l'homme de la rue. L'homme de la yo mpe opesi ye Congo. Melanga Gilles Baka, le célèbre. Et en fait, on a raisonné mbala moko Tony Loka Bongo Guardiola. Guardiola, bambota trop. Bambote na yo. Mwa kala aza na Kini. Aza na Kini, tozalaki ne na répétition ya Bill Clinton, vie na nga Tony Loka Bongo Guardiola. Nayebisa yo moto akosakana te. Kala obenga yebisa nga na benga ye na bosana. Yo pe moto olingaka makambo ya kolata boye, ozalaka toujours propre, azofungola boutique d'habillement moko ya monene awa na na, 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 na boulevard awa. Donc tokende, nga na yo, tokende tozwa baplan ndenge tolingi mpe na nga kolatisa biso. Baplan na kozwa, omona plan atieli motema 1000 $, aonyonga te. Tony. Ilo Guardiola ese aonyonga. Na posa, avant to continuer, opesa le boss Cédric Teka. Mais au boss Cédric Teka, boa noite. Tua vie, tua vie na oyo ya Luanda. Eh, Cédric Teka, nayebisa. Le boss Cédric Teka, très puissant. Napesi yo mbote na totongi yo derrière la caméra, hein, les boss Cédric Teka. Cédric Teka. Et puis soki mpe toke lisusu mpe, nazomona l'homme du moment, les grands dispatchantes. Pablo Kini. Pablo Kini, l'homme du moment, hein, numéro 1 na kati ya Lwanda wana, ya badéclarant tout, ya badispatchante tout. Donc ye sikoyo akotisi option, ata oza na mbongo te, frete na yo kaka biloko, ntango okóma Lwanda obengi ye. Oh. Pipi de Lion fondé, sénateur ya Nzambe, bakokende batali biloko nini oye nango, bazongeli boss Pablo Kini, motema mama Poupette Kini. Baye sikoyo kodédouaner, bamemi yango na office. Nayebisa yo. Ntango ozwa lar Oye, oye. Obimisi. Donc tala sikoyo bato ya boye, ah, boss Pablo Kini, yango vraiment batika azoganye yo. kaka. Yango Sikoyo, azoganye quoi. Bandeko na ngai, kote motema efandaka veya kote nakitaka, naloba yango sérieux. FCC, nabandi na présidence, Ben Willy, le Gabonais le plus suspect, le Gabonais le plus Oyebi ke na dangereux. Luanda, ah, grand prêtre Ben Willy, je te salue là où tu es. Mais tu sais, il m'avait donné de rendez-vous sur rendez-vous. Les jours de rendez-vous, il prenait plus le téléphone. Ben Willy, les Gabonais, bon, je ne sais pas. Ah, lui, il n'a Mais pas cette pourquoi habitude. Lui, il prend Moi, je toujours te son l'ai dit, je téléphone. te l'ai dit, il m'avait même envoyé chez les petits Alvinch. Alvinch. Alvinch Goga. J'avais même appelé Alvinch. Non, en tout cas, mon vieux, nabenga nanu boss. Après Alvinch, obenga ya oyamba te. Bon, namona kaka 12. Bon. Te, kuna 12 elekaka te. Te, non, mais biso, je l'ai dit à la télé. Prends cette D'accord. partie, tu la vois. Oh, d'accord, il n'y a pas de Mais souci. je suis trop fier de lui parce que c'est un homme qui soutient la jeunesse, qui soutient les artistes, les journalistes. Vraiment, c'est un artisan. Je peux dire c'est un grand mécène. D'accord, c'est Quoi, un donc grand Ben mécène, Willy, les vraiment. Gabonais, en tout cas, je te salue. Mon vieux Ben Willy, les Gabonais. Et puis, le millionnaire Paolo dos Santos guerrier. Hey! Ah, même ça y est. Paolo dos Santos guerrier. Un grand merci. Yoka Mon rappé, vieux. hein. Nayebisa yo, très Paolo puissant. dos Santos. Eh, très puissant. Napesi yo mbote ya trop. Eh, Et puis le nalingai mpe numéro un. nalingai napesa mpe mbote na boss Steve Lufalanka, un homme bon. Napesi yo mbote na niveau ya Kafunfu. Steve Lufalanka. Et puis ntango obwaka Steve Lufalanka, otani sikoyo Jordan Monganga Lufalanka. Jordan Monganga Lufalanka, mwana mai devi atika ye nga na nzete. Oh, ye mpe. Eh, ye Ah, mpe atika ye tu nga as na un nzete. problème. Donc voilà, Mais nazomona mpe Fils Mayaya. Fils le kutu ti millionnaire. lelo quoi. Na fils mpe. Ah, Tika donc, fils ayebisa ngai tozelaka disque et enregistrement ebanda, bon. Te, bon, voilà, je vais régler ça wana, bana mai na nga. Et puis Et puis Kikata. Vincent Kikata. Ya ba Vincent Voilà. 120. Ok, d'accord. Na Vieux mbote ya Vincent trop. Kikata. Et puis mpona osukisa, Baudry Matadi, Union européenne. Baudry Siko Matadi, mais nayebi te mpo ya nini. Union Nga nayebi wana wana. européenne. Nabenga yo trop, mais rien. Azalaki Kaka te. Ere biso tozali na Lwanda, mais moi je parlais avec lui, il était là. Obanda obengi na WhatsApp? Ouais. Concert ya liboso apake Paris. Mais avant concert ya liboso, nando obenga ye te. Ah, d'accord. Kutu nzela nzela, Baudry, tokoti ya Matadi, c'est bon, mais napesi yo mbote. Union européenne. Donc voilà, nayebi Donc, ke toza tozongela junto, quoi. tozongela masolo na biso wana, tolingaka tobwakabwaka mwa rapidement wana. Mais lelo anniversaire ya le boss Yannick Kinia, Ah. l'homme qui détient le drapeau ya mboka. Yannick My boss, Kinia. Box. Ah, Rombox. Happy birthday to you. Feliz anniversario. Joyeux anniversaire, Rombox. Joyeux anniversaire. Lelo vraiment anniversaire na yo. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Parabéns pra você, Yannick Kinia. Parabéns pra você. En tout cas, muito prazer, parabéns pra você, mon boss Yannick Kenia. L'homme qui détient le drapeau. L'homme qui détient le drapeau. Ya mboka libanda azobeta, azosakana te, nayebisa yo. Yannick Kenia, un grand merci. Voilà. Obosana kopesa mbote na Trezeguet Guzala. Trezeguet Muzala, napesi ye bambote ya trop. Manik Sindani aza awa na niveau ya Kinshasa, les millionnaires Manik Sindani. Manik Sindani. Napesi mpe mano wana bazobenga ye Papa Cité Verte. Nazopesa mbote mpe na Shadrak, azolanda biso na moment o Shadra, bambote ya trop. Yo oyebi wana bapatron. Nakobosana mpe te, ah, Shagi Musau Saule. D'accord, Dadi Mola, bakombo eza ebele, tobwaka bango na suka wana. Mais Priska Lokwa, obwaki ye ta. Ah, Priska Lokwa, napesi yo bambote. L'Européenne. Voilà, Priska Lokwa. Dadi Mola, na bandeko, tobande kobeta lisolo ya la team na maestro Fabregas. Mpona nini olingaka lisolo ya l'homme de la rue ekotaka na makambo biso tosolola? Non, c'est pas bien. Omoni team Wata, Goga, tokoki kokotisa bamakambo te, ozo comprendre? Goga, tokomparaka ye te. Goga, tokomparaka ye te na bana mike, tokomparaka ye te na bal'homme de la rue, tokomparaka ye te na basorodiongo, ozo comprendre? Parce que bal'homme de la rue baza, basorodiongo baza, donc bokokomprena kaka bango. L'homme de la rue nde na Donc voilà quoi. Donc biso solo ya bastade, tobeta masolo ya bastate ya bacanada, ozo comprendre? Na moment oyo nga na oyebisa yo, naokeke borater visa ya États-Unis. Wana kasi l'homme de la rue moto abimisi makambo oyo. Nayebisi yo ke na moment oyo, Didier Bononga, le nécessaire, le cœur de mama Archeline Mubilanzila, azobongama ndenge nini ya koyamba biso na Canada, ozo comprendre? Djibol Mbala, monsieur le noir Pulitu, azobongama ayamba biso na nini na Canada. Bato baza ebele balinga bayamba biso. Tantine Yvette Keti. Batourne mpe bokokende kobeta, oyebi ke baimage mpe fo tomonanaka, tomonaka chaque temps, Dadi Mola. Est ce que biso déjà omona concert moko tobeti ke omona yango na nini te? Biso 1 toa na Spiritas, 2 toa na Francis Dibaya, 3 toa na page ya ye moko Goga, l'homme le plus compliqué du monde. Donc biso, s'il y a un événement, toutes les trois, comment on dit, une page, hein? Toutes les trois pages, ils allaient déjà actives. Vous comprenez? Chez nous, c'est comme ça. Et puis, biso ndenge tokende, tokende kobeta na basalle. Basalle de spectacle. Biso tokebeta te ke non, na nini tobeti, na nini tobeti ta. Ah, parce que makambo mpe ya batourne ezolengisa biso mpe mwa moke, omona tourne. Est-ce que bato ndenge bazona bakendaka tourne? Nani akenda ye tourne? Fali azosala tourne. Voilà, à part Fali ake tourne. Fabregas mpe asalaki. Te, wana tourne ta. Bo ezalaki nini? Te, wana eza baconcert obeta neti na Congo, obeta baconcert na Congo. Ah, Dadi Mola. Ya concert inter USA eza tourne ta. Bo tourne ezalaka ndeni? Baconcert ezalaka ndeni? Omoni tourne neti oyo, limbisanga. Te, loba, vas-y. Fali asalaka, neti le grand Mopao asalaka, neti oyo Héritier auti kosala, auti Espagne aye France, auti France aye Turquie. C'est ça la tournée, bro. Kasi ye pa banda nini? Awuti, abandi na France, asisi France, oseki. Bongo te, nayebi te babo l'homme de la rue ekota wa ndeni bongo te. Parce que faut basango. Maître Dodi Shungu avandaka na France, maître Aka Cheval Kevin avandaka na France, bato bavandaka na Espagne, bazeli Goga na Espagne, Goga abeti bandungi, tolongwe wana, toye korépéter na France na chez Dionga, baoncle Toto, bamasa na nga Jobert Bunta, Jo Bunta, bapetite sœur na nga Niclette Isila, Christelle Isila, je vous embrasse beaucoup, mes petites sœurs. Tobeti wana, tolongwe, toye Turquie, mboka ya barito mokoma, masta na ngai, mboka ya bakeni boutique ere basilisi kobeta Kinshasa. Tourne nde yango wana. Tourne yango wana. Ndenge toyaka Angola, tobeti na Lwanda, toke na nini, no wana tozobeta inter angolaise, pas une tournée angolaise. Tobeta inter na Angola. Olingo olukela yango kaka bafrançais moko kaka po Français kaka te. Ya ebimisa yango Quand kaka on parle eza d'une mokuse. tournée européenne, il faut tomona. Quand on parle d'une tournée américaine, Faut mona vea bapays par pays, oke na Fallait pays, peut dire aujourd'hui qu'il il est en train de faire une tournée américaine. Il a fait le Canada, abeta USA. Bon côté. Et Goga. Ndenge toza boye. Tokende Canada, tokende Afrique du Sud, pardon, tokende États-Unis, tokende Canada, tokoya koshite na France. Tokende Espagne, tokende Suisse, toza na ba concert tokobeta. Eza te kende toza kaka na Rwanda, tobeta obeti na Kigali, olongwe Kigali, oke nini, olongwe te, bongo te. D'accord, ti sikoyo mpe naomona nanu bolongoli mpe eloko ya miel te. Eloko nini? Kasi alobaki atielaki bino 2000. Makambo ya Sorojongo oye kosala nini awa? Mpo na kolongola mpe Mpo na nini vocal tokosola wana. Biso kaka te makambo ya Sorojongo? Te, mais quand même nga te na bandeko Miel ba défi Sorojongo, yango. qu'est-ce qu'il a à voir na makambo oyo? Atiakisa Abeta défi awa. Abimisi 1500 $ abi Mbongo ya garantie, papa, mbongo ya garantie. Tuna le célèbre Gilles Makala. Ya garantie. Nasololi na vie na nga procureur autrichien Georgi Samba na mokubwa Shabani, bayebisi nga petit na nga, soki kaka journaliste azwaki mbongo wana, nalinga babwaka biloko ya Sorodiongo libanda. Ozo comprendre? Napemi boye, exemple à suivre. Odilo Mampu ayebisi nga amula, heureusement azwaki mbongo wana. Bazwaki te, sinon mbongo ya garantie. Te, miel quand même mpe Quand même. 1500 $. Quand même ni Miel. Azweli yango wana. Ah, akendaka poto, azongaka. Asalaka nini na poto? Te, mais so déjà Naboya kobeta masolo ya Basorojongo awa. Eh, tobeta te, Okoti ah, voilà. okotanga Basorojongo, balhomme de la rue, ozokotanga bamasolo na bango. Nga sikoyo nazotuna, Sorojongo, qu'est-ce qu'il fait? Abeta musique ti. Wapi? Bomonaka te. Répétition en répétition, répétition au moment oza rond-point, oza tourniquet, bo Dominique nike nike tourniquet rond-point tout un jusqu'à eh. Ah mama, mama dadi mula mwana ntanga kelasi tokɔta losambo, soki obeti te lelo, mbongo ya garantie e bakolia yango, lobi bakobenga na na ndako. Est ce que oyebi ke nga soki nasali album ekotekama koleka album ya Sorojongo, nakobeta baconcert koleka kokomparaka Basorojongo, balhomme de la rue na Goga te. Oyebi moto oloba wana, ye nde moto alome ya badouble revolver. Ekenda wapi? Eza ti Oyebi sikoyo. minduki bo bando obenga yango bapupu, oyo bapere bando okenda yango na zamba. Mais banda obeta quand même. Ezobeta mpe yando obomaka nini? Bani? Baoyo ya mike, bani balapin, bacochon ya zamba. Mais ezoboma quand même, soki azwi mpe moto akoboma. Pupu ebomaka motu te. Sikoyo lelo technologie ekoma sophistiqué, bango basalela biso bacalibre wana ya nini, ya bakopa lo bana basanganaka nango ya bajoue. Chanter n'est pas crier. Goga chante, la voix emblématique, la voix caressante, l'homme le plus compliqué du monde, Goga. Boni bamaster tout na bapetit tout bajeune frère, comparaka bango na babiso. Yo oyembaka te, bakompare yo na Kana moni kaka na voix na ngai ya mabe. Te, Dadi Mola. Na voix na ngai kaka ya mabe, so nalobi na obike so natiki kote, bato bamona ve mpo nini otika baloba boye. Oh, mais sikoyo Nga mpe na instrument yango wana, jour mosusu kaka na instrument wana na kosalela yo basolo vocaux. Nasir Arnold ozwa salle, bozomona que c'est très propre. En tout cas awa je vous na signalé mpe Bill Clinton akoma répéter à chaque vendredi. Ah, man Clitoche. Ah, chaque vendredi. Donc vendredi oyo, bandeko nyonso tout toya tokutana na répétition ya Bill Clinton. Mosala nde yango, tosoutenir baartiste, tozosala promotion na bango. Voilà. Ah, eza te tofingaka baartiste, ondire biso mpe tokóma ondire bango. Donc guerre na bango eza ya bango, ya biso te. Par biso tosala nde mosala mpo na bango. Voilà, donc chaque vendredi Bill Clinton azo répété chez le célèbre Longe Bar, c'est chez le célèbre vieux nanga Gilles Makaya. Merci parce que ouverture d'esprit wana, baartiste bayaka. Et puis soki kaka epa Bill te, journal musicien mosusu mpe aza na besoin. Ya koya roya na yo oyaka mpe na bato esalaka mpe bien. Donc awa kimia, bosala répétition mais climatisé. Tala kaka. Vie na nga Willy Likai. Napesi yo mbote place ozali. Napesi yo mama mbote place oza, vie na nga Willy Likai. Bambote ya trop. Le grand Moscador. Hein? Ah, Willy Likai, le grand Moscador. Donc bambote place ozali vie. Hein? Vie na nga américain. Nazomona master na nga baby Lokula. Je te salue bro. Toza vraiment together. Toza vraiment together. L'homme qui détient les drapeaux ya mboka. Yannick Kinia. Joyeux anniversaire mon boss. Manik Sindani, nazomona Shadrach, bambote ya trop. En tout cas, batutu balinga Dadi Mula. Ngai mikolo oyo funa telema boye. Parce que l'homme de la rue funa zongisa ye. Soro Djongo il faut na zongisa ye pourquoi? Na dongolo miso moko pe aza wana. Nani lisusu? Po bazoloba trop. Nani lisusu? Ndenge bazoloba trop balinga basakapare na succès ya Goga. Sikoyo bakolinga kosimba Goga te mpo nga na kolinga te, biso tozala na bango na wenge. Nga nde nakobunda na bango. Nakobunda na bango futi sikoyo nabanda mpe koya na biki na papier. Ba français oyo tolobaka na télévision tobanda sikoyo kokoma yango. Nandopesa bino sikoyo devoir. Appelez-moi le professeur Dadi Moula. Professeur Anani. Il y a ba Soro Djongo, il y a ba l'homme de la rue, donc il y a ba il y a ba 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 ba. Miel Ba asilika Dongolo Miso. mabe so azongeli yo na TV okozonga esu te. Kozongela nga na TV po aleki nga na nini? Oyo keno akopema alobi. Ekogêner nga. Yebisanga na. À part mokanda ya mikili. Ka yango wana mpe bato balukaka ye aza nango donc nga sikoyo naza na mabele na kini. Boyo azangi ndako, azangi mabele. Eza. Nga nasomba yango na maison mère. Omoni so toyebi bato basomba bandako na maison mère. Soki batangi nga baotyanga. En parlant de la voix, Nengo Bandolo ba qui crier ne pas chanter, Ferre Gola vient de faire la conférence de presse. Na pesi mbote kota zali abi soki y avait 5 chanteurs na voix na ye oyo azalaka nango, 5 chanteurs na Congo na niveau na ye, mais balingaki batika ye kimia parce que na minute oyo aza lokwa ye moko quoi. Il était très bien coaché na ba sortie médiatique. Il faut kotikaka mwa bamambo moko boye oyo ekoki kocréer actualité quoi. Baza Azalaki ouais. bien coaché. Ah, ah, d'accord. Coaché, Donc, disons. alobaki encore après ça moi polémique, hein. Si. Bayebi na ye ke eza Donc, nango moto bongo oma te. abimisaki idée wana aza massage. Eza nango ndenge wana te. Eza bongo te. Ah papa. Na mboka oyo héritier Watanabe aza. Na mboka oyo Ibrator aza. Natanga kaka nanu ba jeune. Mboka oyo Bina Fila aza. Mboka oyo Jires Foudre aza. Mboka oyo Mishka aza. Et puis apesi mpe exemple abi na ntango ya kala ezalaka bavieux abeti oyo abeti osentir bitumba wana eza, mais lelo eza soki atie likolo moto oyo aza te. Ah, ti alobi na ye kaka po te bon to to ah, mama kitoko boye bazwi wapi yo kobosana pe te moto nyonso aza na problème ya love ezobeta te. Te, ye ezobeta masolo wana te, ezobeta masolo oyo atelemi boye voix. Ebongo oyo na oyemba eza voix te. Tout le monde est bloqué, nanana est bloqué. Wana koto balingi kokoyoka yango te. Bana liba. Kasi bato ya jet set. Nazotangela ye. Ah, tokei. Ndakala na ebale na ebale mineur na bolingo majeur. Obi nzembo wana. Mes respects mon major. I love you mon Vibrator. bébé. Nakomoloba na balabala suka na nzembo. Emame olo. Ebeta te. Eza kaka jeu moko boye, figure de style pour que makambo ezala. En tout cas moto oyo akotiaki Sheta ayebi. Yo moto alobi eloko ne sincèrement yo komisi yango ke Opposez la question. Ah, D'après bon, moi. D'après yo. Parce que nous avons des très bons, Lacoste des très pe grands. bon, Holandis Lacoste a répondu qui est Est-ce que Serge Mabiala a faux chanteur? Ya Jackie, faux chanteur. Adjan, faux chanteur. So tozwi Lacoste. Didier Lacoste, pardon nani Emilia, Faux chanteur. Soki tozwi Lacoste, totie Ferre Manda Gola. chante. Faux chanteur. Nangi natuna question moko. Il n'a pas une belle voix. Soki tozwi Lacoste, tozwi Adjani, po Adjani mpe asiliki makasi ndenge Lacoste arépondre Ferre, asiliki makasi. Mais est ce que bango mibale Ce okoponela? sont des amis, ce sont des amis, ce sont des frères. Ponela. Ba ba grand, ba ba grand frère na nga, nakolinga kopona moko natika moko te, napona bango mibale. Ozo comprendre? Bayebani place baza. Bayebani. Bayebani. Voilà, Dadi Mola, tokomokende na suka ya entretien na biso. Alingaka tosalaka boye mpo yo okendaka na baanalyse, osalaka. Motema mama mbuka. Tokomokende. Boss de boss, Blaise Kubiki, motema kadi mbuka. Tokomokende na biso Ensemble. Tokomokende na suka. Esali rage na baréseaux sociaux, image oyo bazoillustre Kofi Olomide, le grand Mopao, na répétition. Yo olobi nini mpona? Aza star, hein? Vi alingaka kosala eloko moko bomo te. Asalaki yango na veille ya ndule, et puis ndule elobi plein. Mais kosala bongo acte, nasepeli na acte. Mais wana vraiment nde na te, nasepeli na acte te. Acte wana eza malamu te, tu vois. Mais la plupart ya bato basala yango en cachette. Yasala yango. Asali yango mpo signe wana, donc ate moto oyo bafilmaki. C'est-à-dire bien simba alekisi yango rapide. Obi nayebi. Sikoyo osali ke caméra nde moto ezwi. Nga nandima ete ke caméra ndenge eza boye, baimage oyo. Congolais comme éveillé. Donc image déjà ekoti, mais bazoome image ta ndenge bazoome lelo, amoni ma image ma ya monene epusani, vraiment ezongi na rien fort. Bon, c'est un humain, erreur eyaka. Par rapport ya makambo balobaka, Kofi Olomide aviolaka badanseuse, aforçaka bango, bamakambo ebele ebele. Sur ça, est ce que wana mpe ezo éveille mpe? Sur ça, j'ai aucune analyse à faire là-dessus, mais l'acte n'est pas si bon. Voilà. Moi, je condamne l'acte. Boketu premier pas bi yango nde bazomemela Kofi Olomide na prison. Voilà preuve oyo babanda ekoluka yango oyo. Bon, sikoyo tala, Boketsura so alobi bongo, aza humain te. Pourquoi olingaka ozwa motu na baerreur? Olingi ozwa Benga motu na mabe po Boketshu, asala ozoluka nini? baproblème. Te, Boketsura o ye abengaka yango Wazekwara. Est ce que moto akondanaka ye aza oyo Kofira ye mpe Boketsura Wayambora? D'accord, voilà. Tu as condamné l'acte, mais aza humain. Aza humain. Balimbisa. Comme on dit, l'erreur a été toujours humaine. Oyebi, soki peut-être, entre guillemets, oyibaki mosuni, ekoempêche yo te ekende oyiba mpe mbongo. Bakondanaki yo mpo oyiba ye mosuni, mais yo omoni mbongo, oza na besoin nango, oyibi mosuni na mbongo, eza deux choses différentes. Mais eza nyonso mais kaka eza nyonso kaka vol. Ozomona, hein? Voilà, eza teke non nini. Moi, je nalinga kokondamner plus mpe baime te, hein, parce que quand on vit, il y a des intentions qui arrivent. Soki asalaki yango, asepela ye na nsima danseuse wana. Est ce que mutu asepela na nsima ya mwasi te aza? Ah. Ate eza mokie awa, eza kaka na nsima mwasi. D'accord, voilà. Donc tosepelaka na biso kaka na tosepelaka nango kaka. Les célèbres. Eh, donc napesi vie na nga Gilles Maka ya mbote. Nsima ya mwasi tosepelaka nango kaka. Ok, d'accord. Na bamarie basepelaka mpe, donc omona oyo bakoka sentiment te. Break, hein, vie na biso Denis alobaka break. Omona moto aoleka break, otali, est ce que namoni comme c'est intention ya vie ezalaki déjà. Omona déjà petit oyo, parce que mpona signaler yo, il faut asignale. Asignale ke yo petit. Eza question ya kosignale te, eza kaka ke vie asepeli na petit esprit moko etindi asimba kaka, et puis voilà. Te, asignale kaka yo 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 yo, il faut zelanga. Te, mare ali aza te, atemaka moteke yo foselanga te. D'accord. Mare ali aza, eza nango kaka basentiment, bafantasme, je peux dire. D'accord. Ah, Dadi Mola, tolingi tosisa na yo. Merci beaucoup mpona temps opesi nga, esali nga bien makasi. Voilà, toko retenir nini sur baprogramme ya orchestre na bino? Mardi, jeudi, toza na Victoire na Matonge wana. L'orchestre déjà de le 25 ils ont bougé parce que les 30 on a Portland. Voilà, et tournée yango eza tournée ya 3 mois. Tozonga boye na décembre po tobeta stade de Martyrs. De Martyrs. D'accord, ça c'était le programme ya la team Wata. Ce que tosukisa na libanga oyo ya mibale kaka, hein? Armani Love. Armani Love, napesi yo mbote, comme si bayemba ye mpe, hein? Na Paris. Armani Love. Armani Love, je te salue. Et puis papa social Christian Lozayadio, l'honorable Ajuda social. Christian Lozayadio. Donc Christian Lozayadio, Honorable. Papa social, honorable. Chef coutumier na Napesi yo biso, mbote. nayebisa yo, Voilà. très puissant, voilà. Bon, Armani Love na Christian Lozayadio. Lozayadio, en tout cas napesi bino bambota trop. Nga mpe napesi meilleure page ya polémique, 100 polémique, bambote na nini, eza parmi bapage oyo batikaka nga te, bapartageaka nga. Nayebi ke 100 polémique na biloko. Meilleure page Mais pour bokosana l'instant te, hein. L'homme de la rue na dongolo miso, il faut mabokotisa babiloko na bango quoi. Biso toboyi na biso bapolémique, tokotangaka nkombo ya motu te. Sorojongo, dongolo miso na l'homme de la rue, mamu na bino, tokotikalaka na biso kotanga yango te. Maître Dodi Shungu, napesi yo mbote. Ya Jorgi Samba, le procureur autrichien, bambote ya trop place ozali. Mokubwa Shabani, kulutu na nga, napesi yo mbote. Priska Lokwa, l'européenne, napesi yo mpe bambote place ozali. Mimi Matus à la sublime depuis Paris, napesi yo mbote place ozali. Papi Tioka Bongo, ligue des jeunes Mashi, napesi yo mbote. Masta na nga, boss te boss, Blaise Kubiki, bambote ya trop. E lelo oyo na niveau ya Londres, motu tu oyo aza na besoin atinda biloko na Kine to atinda biloko na Londres, boluka kaka Jaco Express chez le boss Jacques Muntaba. Le boss Jacques Muntaba na Jaco Express eza wana. Soit babengi nga, soit babengi premier na numéro eza wana. Boyeba, napesa bino badetail oyo oza na biloko ekangama na Londres, moyo otinda na Kine eza te, boluka kaka une seule agence, Jaco Express. Et puis lelo baproduit alimentaire mpe ekoti. Donc soki oza na besoin ke na Kine awa basalela yo provision to bapesa bamare na bino provision ya biloko tu yo kolinga, donc yo luka kaka Jaco Express, osali commande na yo koto baye kotikela bango, soit bobenga nga na plus 243 89 98 00 332. Vous allez voir toutes les nouvelles concernant Jaco Express. Et puis na makambo etali loposo, nga nde naza boye, botala nga bien, hydroquinone te. Ma peau a été toujours soignée par le docteur Mogijo. Ye ntango yo ozo oke kokutana na docteur Mogijo, akobanda na koexamine yo na peau na yo, oza ndenge nini. Docteur Mogijo. Ouais, docteur Mogijo, quand il va comprendre et Bengisa biso savoir docteur, tosala moi. Voilà, là tu as Entretien raison. na yo, hein, Donc quand il va savoir de quoi s'agit-il, la maladie na yo, directement il commence à te soigner. Donc il a des produits oyo à prescrire, à kopesa. On a bato batia bachoko déjà ba ba rides beta bango tout tout tout. Bon, les latins, nous avons un seul mosungi. Les traiteurs de la peau, docteur Mogijo, ba adresse na biso ezali na avenue Lubefu. Na coin avenue Lubefu na nzelo ekenda na Lemba Super. Soit toyeka na Lemba Foire, otunika avenue Lubefu. On va vite te montrer cette avenue, soit soki oye na Victoire, en face ya district na biso. Omona place babisaki ngabo etelemaka. Omona centre médical docteur Mogijo. Soki okei na boulevard du 30 juin, okomona yango. Soki okei na Limete première rue, okomona yango. Donc il est le seul oyo Congo etindeli biso mpo asunga biso na makambo etali bapeau. Merci Ata beaucoup. Oza de partout, numéro na ngai yango wana napesaki, ou soit bengaka Anondi, akopesa bino badetail tout. Les seuls soigneurs ya peau na Congo eza docteur Mogijo. En tout cas, docteur Mogijo, napesi yo mbote place ozali. Oncle Élégant Mokoko, bon séjour à Kinshasa. Vieux na nga de Gaulle Kangonzo, hein, Mkwalele, bon séjour à Kinshasa, on a grand frère na nga en provenance de la Belgique. Merci beaucoup. Nazomona mpe oncle Koko Mukoko, motema ya mama Nicole, bambote ya trop. Oncle Elega Mukoko, mokonzi ya sans fil, motema ya mama Clarisse, bambote ya trop. Napesi mbote na papa Toussaint, le cœur de mama Shuna Mukoko. En tout cas, bato tout oyo balingaka Dadi Mula, on est ensemble. Biso toboyi na biso ba polémique. Tokotanga bakombo na bino te, bino tokotanga bakombo na Voilà, biso te. merci beaucoup, Le mesdames boss et Steve messieurs. Lufalanka, bambote. Merci, merci, mesdames et messieurs. Nous avions reçu pour vous Dadi Mola pour le compte de la team Wata et bandeko nyonso surtout balingaka biso, le docteur John Mobando, kuna na Afrique du Sud, na Johannesburg. Hein, bambote na yo. C'est le seul docteur oyo ayebi aza ya mayele, aosala makambo biso tu tomona. Docteur John Mobando, hein, motema ya maman Sylvie Afia na kati ya Afrique du Sud wana, Saud, hein, bopesa confiance na docteur John Mobando, hein. Un grand merci na yo et puis un grand merci na bandeko nyonso tu balingaka Nondi Premier. Tokutani vraiment prochainement, je vous dis ciao. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.